Ils ont pris la bière, un verre de plus. Bameli na bango. Bon, yo mwendeni to créer to créer baza na information te. Biso towana actualité na biso eza ebele. Biso towana bafilm makasi, voilà. On a des films oyo euti osila récemment, na bafilm oyo ebandi kala mingi te awa, Mariage truqué. Donc toza na page ya biso ekataka te, elalaka te. Et tant parce que ntango bato baza na kati ya likambo wana, bazangi information, baza na eloko kopesa te. Oremarquer kaka que donc mwa mbuyima baosambouye et tout et tout. Tozongi na kati ya question posé nga. Bato basalaki émission wana, c'était des histoire ya Babakuk nani na Bible. Kende otanga yango, ocomprendre ke bato oyo baza bato, les oiseaux de malédiction. Oyebi so bato baza na malédiction, bayeba eloko baosala te. Oui. Moi je connais des gens qui balakela bango mabe, mutu mo balakeli ye mabe. Bayebisa déjà que mo moto atambola na malédiction, sous la malédiction ya mama na ye mpe ya papa na ye. Omona ye akomaka nde mutu moko boye, azoyeba te, dépassé, eloni azosala. Ce sont les Abakwiti. Ce sont ces gens-là. Je vous dis vraiment, excusez-moi, bah, j'assume mes propos. Hein. Je n'insulte pas, j'assume bien mes propos et je suis là nakoretiraka propos moko te oyo mwana azoloba, parce que je n'insulte pas. Même toke na CSAC, même toke wapi, même toke na tribunal, bakolakisanga place oyo nga na fingi Abakwiti. Baza Babakwiti, Bakwiti. Bino bozwi kombo oyo eza nango na Bible, boye ofingisela yango awa Nzambe. Comment bato bakoza bapervers? Comment les gens peuvent se comporter comme ça? Bango baza kaka bato moko baza na arme na bango oyo eza nasalela yango tapage, nasalela yango eloko bien. Ah, bière yango nga olongwe. Ah mama, oki osali système evide nango, oki ouriner, bière esili nango. Bière ngai eloko na eloko ta mosusu nakopimela ta mosusu moto ya exemple eza mbongo yeti eloko lokwa elamba, eloko ya kolia, masanga, napimela yango motu te. Naobi kaka eza na ta mosusu exemple, par exemple ta mosusu nakopimela olar, mais biloko kolia na masanga na nini, en tout cas nayebi te. Oui, sikoyo omoni ke mutu en gros on dirait otsolobela omo boye awa adusola ndinga. Donc olobela nayoki mpona masanga balingaka se nayebi te. Ce sont des gens, moi je les appelle le parvenu. Il y a beaucoup de parvenus na kati ya monde na biso oyo. Donc mutu moko abimi de nulle part, atie teinture na mutu oyo namoni na photo na ye wana nde oyo namoni na photo ye wana, atie teinture na mutu, nayebi ye te. Eloko ya tire ngai etike nga parce que namoni atie teinture na mutu. Ma soeur, boye kitoko trop boye, tala kaka, vraiment nayebi te. En tout cas vraiment epesi pasi. En tout cas ngai personnellement nakokamwa mpona bière Marie-Jeanne. Marie-Jeanne toti ozala na ye dernièrement na restaurant ya La Matriarche. Toti ozala dernièrement na restaurant ya La Matriarche, masanga ebele oyo mpe etikalaki, n'importe quoi. Atiki masanga, Marie-Jeanne atiki masanga, sundoli yango, akei atiki yango, masanga yango etikali nango wana, bato ya komela yango baza te. Est ce que Marie-Jeanne akokraquer masanga? Ntango mosusu Marie-Jeanne azwaki masanga wana mpo peut-être ezalaki pembeni ya moto oyeba kopera. Babi amelaki fulufu. Bonjour, bon après-midi, bonsoir mesdames et messieurs. Bienvenue dans le nouveau numéro de Coup sur Coup sur notre chaîne Active Final Télévision. Et voilà, babiso moni na simalanga cadre et akitoko boye lelo to ya mama kibongo chez BBC International, toujours na kati ya Bumbu, babi bana Bumbu oye, ah, surtout ba diaspora oye, bobo sanate ko s'abonner na chaîne na biso Active Final Télévision. Merci beaucoup. Et voilà, Montréal. Je sais kozalaka toujours nanga, mais rappel esalaka kitoko makasi. Fongwama vraiment, parce que lelo toza susu na Bob Molema oyo tozopesela vraiment noko ya famille libota. Bob Molema, bonjour. Bonjour à toi, notre consoeur, notre petite sœur, notre sœur, notre master et donc de chaque échec et de tous les temps. Et merci na bato nyonso baolanda biso partout dans le monde. Comme vous les voyez, nous sommes dans un beau cadre. Dans la commune de Bumbu, et pas à BBC International. Voilà. Donc sur Assosa. Sur Assosa, direction Assosa. Direction Assosa. En tout cas, oh, ils avenue Kindinga. Mabeka. Voilà, avenue Mabeka, juste dans le coin, on a BBC International. Donc ça bouge pas comme permis tous les jours. Donc venez, bino qui veut être à l'étranger, si vous arrivez ici à Kinshasa, venez donc et au ça vraiment bien, très bien. Merci beaucoup, Babi Bana Bumbu. Oye, oye, oye. Bumbu toujours en avant. Voilà. Na sera kala toyebaka Bumbu ezalaki esika moko ya badélika. Ah, nde bato bazomona. Mwasi moto alobi ke naofanda na Bumbu wana, baotrouve yo, surtout biso. Mon genre. Surtout babasomona po aza sito. Mais lelo ta Bumbu bango Voilà. lumière, banini, bamacadam, banini. Vraiment développé. C'est bon, quoi. Voilà, bamolema lelo toye bongo mpo tosolola nga na yo. Vraiment ndenge tomesanaka kosolola, nde tomemelaka toujours bandeko balandi ya Actu Final, nde tomemelaka bango toujours bainformation ya vrai, parce que babi famille libota, soki babimisi eloko, eutaka na motema, eutaka teke mpo bakosa, mpo baloba baganye babone, mpo baganye confiance. Vraiment wana ezalaka félicitation na bino napesaka famille libota liboso na yango wana. Voilà, tofongola masolo na biso ya lelo. Touti komona bongo mariage ya Siana euti koleka, mais par rapport ya badur ndenge toyokaki na ou alors nunga nanga songisongi ezalaki na émission moko toutaki kosala, numéro moko toutaki kosala, je crois que 2 jours, hein, 2 jours passés déjà, toyokaki baaudio wana. Ngai na yo, yo moko oyokaki déjà oyo elobamaki kuna na kati. Me na kotala boye na mariage ya Siana, tomoni papa bokilo, beau-père azalaki, et puis belle mère azalaki na vraiment bandeko ya mobali ya Siana bazalaki. Qu'en dites-vous? Merci beaucoup pour la parole. Et puis, j'aimerais dire un grand merci. Et puis, félicitations à mon groupe. Merci beaucoup. Parce que nous sommes toute famille Libota. Vraiment. Merci aussi à le boss Mickaël, qui nous suit depuis na kati ya ndako na yazolanda biso. Vraiment, merci pour l'opportunité. Na surtout. Et j'aimerais dire ceci. La fois dernière, bolanda biso na émission, en tout cas, tomekaki un peu komarteler nango vraiment te. Tolekaki mwa moke, mais todendaki juste wana mpona koinforme ndenge bakwiti bazala mwa lokuta. Banani? Bakwiti bazala mwa lokuta, ouais, bazala lokuta fort, lokuta donc ya kosanga te. Alors namekaki oloba boye, nga mona yo se souvenir na maloba nalobaki boye: bakwiti na baoyo basalaki émission wana, eza jalousie. En gros, en général, na makambo nyonso to elekaki yo wana, ndenge basalaki bavoice, ndenge bacréaki babiloko na bango, bacréaki wana cette bagroupe wana ya baindividu oyo basalaki émission wana. Bon, à vrai dire, moi je suis journaliste, hein. Ouais, je sais. Je suis journaliste, je suis pas tata mwasi na biso atindeli yanga caméra na nini na poto, batie caméra, naleki na classe ya journalisme. Je connais bien la déontologie journalistique. Nayebi ke moto azosala émission oyo, tata mwasi na bango, mare aleki na ye bien, motu na ye mwa aza na poto, moto atindelaki ye caméra, azwi micro, bandi oloba na plateau. Motu nyonso te oyo aswangi aloba na ye, wakoloba oloba. Téléphone mpe ekoma na baqualité likolo, ekoma osala bamontage, surtout Tendresse asalaka montage fort ya Tendresse, asalaka yango fort, ayebi makambo wana somo. Donc ntina kutu nalobaki baba journaliste eza te, j'aime pas les appeler, ni même les animatrices ou bien les animateurs télé. Ezo kombo wana ezolata bango te, voilà. Non, je peux pas nazwa kombo ya babiloko biso tozwaka na classe naye napesa bango yango. Nalobaki baza baanimatrice ou animateur télé ou bien baza bachroniqueur, chroniqueuse, hein, tu vois? Très bien. Donc en gros, ezalaki groupe de gens qui se sont saoulés, ils ont pris la bière, un verre de plus. Bameli na bango. Bon, yo mwendeni tocréer, tocréer, tocréer. Baza na information te. Biso towana actualité na biso eza ebele. Biso towana bafilm makasi, voilà. On a des films oyo euti osila récemment, na bafilm oyo ebandi kala mingi te awa, mariage truqué. Donc toza na page ya biso ekataka te, elalaka te, et tant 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 tant, parce que ntango bato baza na kati ya likambo wana, bazangi information, baza na eloko kopesa te, oremarke kaka que donc mwa mbuyima baosa mbuye et tout et tout. Tozongi na kati ya question posé nga. Bato basalaki émission wana, c'était des femmes, bamelaki masanga. Bamelaki masanga kandi nde bamelaka masanga, babandela émission na bango, balangwe, basali oyo bakoki kosala. Biso toyebi pa BBC awa, on a commencé par prendre un peu de jus, machin et tout. Bameli masanga. Na Tendresse, na moto asalaki émission, soki nani, bango nyonso basali, bameli masanga, bacréer audio. Nga na oti omona motu moko boye. Ezala nango création na bango. Bopo moto acréer, oya na motu mosusu ayebi oloba, ayebi osala voix ya Bill Clinton. Ah bon? Yo mona bajourna bato baleka na émission ya Dauphin. Ya Dauphin Bulamatari, oui. Mosusu azwa voix Fabrigas. Ebongo eloni ezangi mpo bazwa, batya voix Fabrigas, batyango bonde Fabrigas, moto afingi Wera, mpe afingi Kofi. Po Congolais asala yango, il est prêt à faire tout. Congolais akosala yango. Bacréer théâtre moko avec toute le pièce, batyango en place, balobi non, Siana asali boye, azongisi boye, asali soki ndenge nini, machin et tout et tout. Mais Siana bali bino boza mikolo, olie bocomprendre, bozo comprendre te. Mais ntango mpe bozo comprendre te, bokoli, faut boluka bovoyage. Eloko wana ezobomanga. Oui. Faut boluka bovoyage, sokoli ovoyage, ere eza esu te. Maintenant lelo Siana bali ti yo otalaki baimage. Malheureusement, moi, j'étais pas là. Namona nde kiti ezokitisa ngai na matiango moke. Bandeko, bolimisa, naleki mpe kilo. Siana bali mariage, malheureusement ngo azalaki te, mais ndeko Nada azalaka na biso dans l'ensemble. Nada mpe invité nga bisinga molema. Donc oyebi ke eyosala ke Siana abali, bato bamoni nani, papa na bango, bafamille ya mobali na famille ya mwasi. Omoi teke eza soni, eza soni. Moi, j'étais là le jour ya mariage civil. Le batunaki baparent ya mwasi baza wapi? Baparent batelemi, ya mobali baza batelemi. Siko oyo babenganaki na ndako, oyo basalaki baproblème ceci cela, oyo balobaki baBrazzaville, oyo bafingaki, ezalaki baparent nini? Pour te dire que ces gens là ya bakwiti baza bato oyo bafondaka bahistoire avec toutes les pièces, basali yango, babi tosala yango boye mpo toluka buzz, toluka eloko, toluka événement mpo bato batya biso ka, mpo bato batire attention epa na biso. Donc en gros, bato bazalaki na mariage, Prince Lwamba bazalaki na mariage. Nga malheureusement nazalaki na invitation te, mais nazalaki déjà na mariage civil, nazalaki invité na mariage civil. Ozalaki déjà? Na invité, mpo bamariage ekóma nango okabolama ndenge wana, ekóma baoyo bayaki na civil, bamosusu bazala te na ntango mosusu na religieux kuna kati ya salle, tu vois quoi. Donc eyo osalaki, ndeko na biso abali, oyo bazalaki na kati ya salle oyo MC atelemisaki bango, ezalaki banani? Bandoki, ezalaki bafantôme. Non mais allez-y comprendre que ces gens là, les Abakuti, est ce que oyebi histoire ya Babakuk nani na Bible? Kende otanga yango, ocomprendre que bato oyo baza bato, les oiseaux de malédiction. Oui, oyebi so bato baza na malédiction, bayeba eloko baosala te. Oui, moi je connais des gens qui balakela bango mabe, moto mo balakeli ye mabe. Bayebisa déjà que mo moto atambola na malédiction, sous la malédiction ya mama na ye mpe ya papa na ye. Omona ye akomaka nde motu moko boye, azoyeba te, dépassé, eloni azosala. Ce sont les Abakwiti. Ce sont ces gens-là. Je vous dis vraiment, excusez-moi, j'assume mes propos, hein. Je n'insulte pas, j'assume bien mes propos et je suis là nakoretiraka propos moko te oyo nga nazoloba, parce que je n'insulte pas. Même toke na CSAC, même toke wapi, même toke na tribunal, bakolakisanga place oyo nga nafingi Abakwiti. Baza Babakwiti, Bakwiti. Bino bozwi nkombo oyo eza nango na Bible boye, ofingisela yango awa. Nzambe, comment bato bakoza bapervers? Comment les gens peuvent se comporter comme ça? Bango baza kaka bato moko baza na arme na bango oyo eza solide, eza mensonge. Arme na bango eza solide, eza lokuta. Arme solide na bango eza babuzz. Non, la famille libota eza nini? Eza siège ya babuzz te, siège ya mensonge te. Biso toyaka na information oyo on a piqué l'information dans la source. Donc c'est-à-dire tosalaka dépistage ya information. Si vous connaissez pas les mots, songo dépistage elingi oloba sida, va t'informer. Nous, on fait le dépistage de l'information. Tozwaka information na source et on les ramène na kati ya na télévision mpona kopesa bato information ya vrai. Mais on n'est pas là pour faire de buzz. Neti nga na yabu, nakoloba teke nazali na mariage ya Siana, j'étais pas là. J'étais pas là parce que nazwaki invitation mosusu oyo ya salle, bato mosusu mpe bazwaki bainvitation, tu vois. Nakoloba oyo nga natalaki peut-être na télévision, c'était bien que le MC a fait bien son boulot, atelemisi famille, atelemisi famille ya mwasi, famille papa na bamama, mpona kokokisa bakuti soni. Tolandaka bango te. Pourquoi bango badia kokipe makambo na biso? Soki biso toyo répondre bango boye, c'est que bango bazotya biso tellement et ça énerve aussi, hein. Est ce que bonana na poser question mo, bozalaka na bafilme te na chaîne na bino? Place babakuti, bozalaka na bafilme te? Décortiquez vos films, faites le commentaire de vos films, faites tout ce que vous voulez de votre leader et de vos films. Arrêtez de suivre les choses de la famille Libota. Voilà. Comprenez? Lâchez-nous les baskets, les botika biso tranquille. On a besoin d'évoluer, de faire autre chose. Quand bazo bango bazoloba, Bellevie avance. Quand bango bazoloba, Bellevie avance. Donc arrêtez de nous suivre. Olie bolanda biso mpe na ndenge ya bien, mais bolanda biso na ndenge ya mafinga, na ndenge ya polémique, machin. On n'a pas ce temps là à chercher. Voilà. Donc batalaki déjà nde baza na basi, batalaki déjà. Batalaki déjà mariage wana, bakufi na soni kote bazali. Voilà. Bon, molema na soulever eloko mo awa, parce que nayoki mpe kaka obimisaki mo moko na kati ya maloba na yo ke baza bato moko oyo bacréaka babiloko na bango na ndenge na bango. Voilà, ndenge na misala koloba na cadre ya kisongisongi, nabetaki mwa tour na kati ya Exemple TV, mais nayokaki eloko moko kuna basalaki na manifestation ya Karine Pala, ezalaki soni. Nayebi te, ngai naka nanga songisongi vraiment. Bandeko balandi, nayebi te, oyo eza na Exemple TV wana, eza bango selo yoka. Quelle maturité! Wana soki baoloba ya famille Libota. Pembeni ya aigle, aigle amona mosika, ndeke wana aigle amona mosika. Bandeko, bino boya pembeni na ye, mais koma bokoka kogérer makambo te. Donc nkombo elandaka, bozalaka na agitation neti Voilà, omoni. Ya mama na bino. Nakata mwa mokie mpona nzonga mwa nsima na ebandela question na nga. Omoni place olobi ke ezalaki na place moko ti olobaki bazalaka na agitation, bayebaki eloko basalaka te. Par là nde yango ememi nga toyoka eloko. Kaka ya mama ya bino. Bato ya famille Libota mpe balata charisme kaka ndeti ya Bela. Félicitations. Kaka ndeti ya Bela, kakipaka nkokolo, silence toujours. Yaya, bokota, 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 l'air est grave, l'air est grave. Problème oyo ebandi banda, mais jeudi nde ezalaki ndongo pesa moko boye. Tosote parce que totalela ngonga, tosala ngonga. Ye monoko etoboka lokwa atonga liboso atonga ale. Apparemment asombelaki soki camarade yango akotanga kombo te, mpona kaka kovimbisa likambo to lisolo. Asombela ye camarade na ye bière. Na bière wana asombaki camarade na ye, asombela ye camarade na ye, esalaki Marie Jeanne Bolole amelaki. Tala niveau azokitisa bato na monoko na ye. Alobi Marie Jeanne Bolole amelaki bière wana. Marie Jeanne ayeba ete ke moto asombaki bière eza monoko masebe oyo ya mwana. Marie Jeanne aningi ntango amoni bongo selo badire afilme Marie Jeanne, donc azwa neti bilili ke te mbongo na ngai namelisi ye o te. Azomela fulu ya bière. Soki azali na mposa, fala ayebisanga, nasombela ye mpona filme bien mpe naya koeta. Voilà, nabongisa tavu bandeko, tokende na biso vraiment molai molai te na makambo yango. Donc ezala nyonso oyo eleki na kati ya manifestation ya Karine Pala, nde kote eza bakupe bake kosala ni likolo kaka ya bière ya pamba. Donc osombeli mutu bière, boza na mutu, mutu oyokana ata zwi bière ameli, epesi flamme, esenflammaki mabe. Nayebisa yo kuna, nayebi te, Bob Molema, soki okopesa bandeko na wana conseil nini? En tout cas, moi je crois que. Oyoki ti ndenge ndeko alobi bazalaka agité, bazalaka agité. Biso tozalaka lokola mère na biso, la matriarche. Nga nalaka na temps ozala na baagitation te. La bière, moi, c'est rien pour moi. Yo oyebi la bière, ah, neti bière mpena nayebi te. Nazwi bière mpo nasalela yango tapage, nasalela yango eloko bière. Ah, bière ya nango olongwe. Ah, mama, oke osali système evide nango, oke ouriner, bière esili nango. Bière, ngai eloko nango, eloko ta mosusu nakopimela ta mosusu moto ya exemple eza mbongo. Yeti eloko lokwa elamba, biloko ya kolia, masanga, napimela yango mutu te. Naobi kaka eza na ta mosusu exemple, par exemple ta mosusu nakopimela olar, mais biloko ya kolia na masanga na nini, ah, en tout cas nayebi te. Oui, sikoyo omoni ke mutu en gros non ndenge otolobela omo boye awa adusola ndinga. Donc bazangi actualité, bazangi information, ofilme mutu mpo ameli masanga. Yango napekisaka elo omona, yebisaka okeba, tokomataka bamoto na balwenge te, tokomataka na balwenge te. So bakangi yo foto, osambana na na ngombol. Yango nayebisaka yo, ntinanga abenga kaka, babengaka nini yango nde tobengana biso yango jema ebela yebi totélécharge na biso yango lokwa bakar eza na baproblème, batan eza te, bamoyen eza te. Mikolo oyo totélécharge yango, yango ye nango pa tomati, tokei kosalaka baerreur wana te. Tala neti bamema likolo, est ce que Marie Jeanne, neti motu lokwa Marie Jeanne, so akute na Bob Molema. Ah, moto asombaki bière wana ezalaki soki mpe Gracie. Grâce en ndenge? Grâce mo azala na bazala abakuku boye. Nayebi ete. Ah, toleka. Nayebi ete. D'ailleurs kutu ntongo obeta lisolo na ngai, so ndenge ezalaki, motu mona koyeba ndenge nayoki mpona masanga balingaka se, nayebi ete. Ce sont des gens, moi je les appelle le parvenu. Il y a beaucoup de parvenus dans le monde na biso oyo. Donc mutu mwa abimi de nulle part, atie teinture na mutu, oyo namoni na photo na ye wana nde. Oyo namoni na photo ye wana, atie teinture na mutu. Nayebi ete namoni eloko ya tire ngai etike nga parce que namoni atie teinture na mutu. Ma sœur, boye kitoko trop boye, tala kaka, vraiment nayebi te. En tout cas maman epesi pasi. En tout cas ngai personnellement nakokamwa mpona bière Marie Jeanne. Marie Jeanne toti ozala na ye dernièrement na restaurant ya la matriarche. Toti ozala dernièrement na restaurant ya la matriarche, masanga ebele oyo mpe etikalaki, n'importe quoi. Atiki masanga, Marie Jeanne atiki masanga, sundoli yango, akei atiki yango, masanga yango etikali nango wana, bato ya komela yango baza te. Est ce que Marie Jeanne akokrake masanga? Ntango mosusu Marie Jeanne azwaki masanga wana mpo peut-être ezalaki pembeni ya moto oyeba kopera. Babi amelaki fulufulu. Marie Jeanne na kati ya sac na azanga mbo. Je ne pense pas. Agnès Ilunga, nayebi te. Donc Agnès Ilunga depuis Londres ya motema, yo oyebi nga mama masanga, makambo babiloko kolia, bilamba kolata, moi ça yo oyebi ti naa na deux côté, bandalungwa na bumu. Est ce que les deux côté na baplein yanga siko ntina ya kolobaka makambo ebelebele? Voilà, dans cette occasion nazo profiter mpona signaler vraiment na actif final, bandeko balandi, toconsommer mogroso, toconsommer mogroso. Toza bongo na balunettes, bamontre, bat-shirt, vraiment eza wana. Babiso contacte ka Bob Molema, ozwi na yo nyonso oyo okolinga, mais na griffe ya mokoso. Voilà, c'est un peu ça. Bob Molema, toconsomme toujours, tocontinue masolo na biso. Jérémi Chabani, tomonaki bongo asalaki ouverture ya hôpital. Quant à yo, omoni yango ndenge? Ouais, Jérémy Chabani, aza acteur, et on est parmi ba fruits ya Madame Bella. Aza parmi ba fruits ya Madame Bella, donc na kati ya libota, soit na maternité ya Bella, bakangelaki ye makolo te. Abima, asalaka mosala na ye malamu. Nga na koki koloba mabe te, nafinga, naloba mabe ya Jérémi. Asali eloko moko boye ya kitoko oyo Nzambe asunga ye ekende liboso. Moi, je peux pas dire que non, asali matema, azosunga bato, asunga bato, baolandaka lokola mare na bango ti. Baolandaka lokola mare na bango, donc baolanda lokola mama na bango Bela. Donc baacte wana oremarke kaka eza mingimingi epai ya bato babimaka Bela. Voilà quoi, donc je peux dire que bravo et bon courage et bonne continuation. Ok. Ouais. Voilà. Toki bongo Bob Molema ndenge auti kopesa félicitation na Jérémy Chabani, mais Bob Molema, nga na nga songisongi na rappela yango toujours bato ke na de la presse, voilà, mpo bazalaka déjà na rappel mpona kobetela o mabe balobelaki te ye aza na esongisongi tato bayokango kuna ezala surprise te. Il paraît-il ke nde ka tozomonela nde mamango ezokende, Jérémy Chabani na Mabidi aza ya kobebana. Jérémy Chabani na Mabidi baza kobebana, mais babebana etali bango. Nga aza moto soki libota ngai nazapela nga nde soki nayoki mambo eyindi na kati ya Bellevue Télévision mpe eyindi ke non, na kati bafamille libota moko boye, motu moko ayindisi bebebi kuna nde tokoya mpo toréconcilie bango. So babebani, moi ça m'est égal, je m'en bats les couilles. Donc etali nango nga te. Oh, parce que là basalaka batiaka koma Bellevue na kati. Non, tant que bafrère, tant que bafrère na yo bacongolais. Bayebi eloko bawelela, baweleli bango mibale. Je n'ai rien à foutre qu'ils fassent leurs choses, basala makambo na bango na ndenge na bango. Moi, je n'ai rien à foutre. Je connais bien Mabidi, tout ça là, monsieur Belé. Je connais bien Jérémy Chabani, donc pas de problème. Mais so babebani, etali bango nga te. Nga so nayoki nde yindi na kati ya famille libota na ye, jour yango réunion na yo oyoka nayoki so mare atombokaki mpona motu tel asalaki bêtise na ye. Soki bango mibale na Mabidi baweleli nini na ye nani Jérémy baweleli nini, je n'ai rien à foutre. Et puis je m'en bats les couilles, donc je n'ai rien à foutre. So bakobongisa bango to bakopota na bango, ngai nalobi eloko ya malamu oyo asali nini, comment on appelle ça? Hôpital. Bravo, fini, basta. So nde bataki ekota moko osala oyenge pa mare ah wato ye. Voilà, vraiment epesi na koseka. Bob Molema, famille libota ebombeli biso lisusu nini? Famille libota bombeli biso malamu toujours. Bamariage eza en continuation, eza continuité ezozala. Donc et puis côté théâtre, côté cinéma, toza koentame lelo mpe film mosusu nini mosusu ebima lelo, épisode mosusu ebima na pourquoi ba 16 heures déjà. Donc bientôt là bato bakende déjà na Bellevue TV et puis na Candy Star, bafilm mosusu mpe eza wana. Mais mingi biso toyaka tozomartele mpe tobeta sete na Bellevue TV, parce que film oyo eza nde sikoyo nde ebimi sikoyo, ezali awa, eza Mariage truqué. Donc boconsommer Mariage truqué na sur à partir déjà lokola mardi ndenge A12 apesi biso programme ya mardi to wana elubu. Donc bato bose préparer déjà en conséquence, elubu ezoya mardi déjà, boyamba bango déjà. Donc toyebi ndenge toko donc mardi et puis jeudi tovoyage, toza libanda mpona osala biloko ya makambo malamu. Nyonso wana. Actif final bozwa mpena elubu final. Totalaka koma émission eza elubu ya bastar te, mais elubu final, elubu final. Donc c'est à dire elubu na kati ya actif final. Tolinga bafinale. Final go suka sikoyo. Donc biso nde, est ce que elubu ezalaka susu? Eye na actif final, donc eza final en tout cas. Donc bato bacontinue koconsommer bafilm. Tokoya ndenge programme ya chef na biso akopesa, si c'est bon. En tout cas ça tout invité Prince Lomba, toyeba tosala calcul ya baview oyo esalami na nini na film euti oleka récemment awa, po topesa su bato makasi batala su bafilm, tocontinue opération 100 K na 24 heures. Voilà. Mais on dirait olingaka Prince Lomba mingi, eh? Osoulignaka vraiment nkombo na ye. Prince Lwamba, omoni ndeti lokwa naleki boye, Prince Lwamba, soki naza boye nalobaka A12. Donc baprince Lwamba touti na bango mosika, na ba A12 touti loin. A12 ndenge akoyaka monene te. Abimba na kati. Abimba na kati. Biso to A12 tokutelaki, toyaki batai moko, tokutanaka basera kala, toyaki batai moko ya baprince Lwamba. Prince Lwamba soki azalaka kaka mokuse, azalaka kati ya na buki derrière ndenge, mais sikoyo en tout cas yango omoni nazalaka mingi approché eya lokwa nde oloba oyebana na Bela ndenge nabetela nde tobe. Donc eza mpasi mpona trahir Bela, eza mpasi mpona trahir Bellevue, parce que ce que moi je fais, ça me transperce, etambola ngai ou bien ezotransperce nzoto na ngai, puis ezotambola ngai na kati ya baveine na nga. Donc c'est à dire que j'ai Bellevue dans mes sangs, na kati ya makila na ngai. Alors ntango nayaka kolobela Bellevue, c'est naturel. Ya lokwa baprince Lwamba, Prince Lwamba aza master na nga oyo tobanda nde mambo ebele. Bapremière émission na ye déjà oyo asalaka ya nini wana, parmi bato basala bapremière émission na ye oyo asalaka, ezalaka babiso moto osala toleka na baémission wana. Voilà quoi. C'est un ami qu'on se connaît très bien depuis longtemps avec ba A12, na ba Gogan. Vraiment, to vraiment ebele. Ba misune na bosala ba komola ba misu ba koma pe ba nani oyo. OK. Ba nani oyo. Ba nani oh ba nani ministre na biso Mutamba zo boya. Ba nani ba des fois des. Pardon, moi, tokomi na suka. Nayebi te yo ata bapesa maloba suka, yo etutaka kaka, eza lokola bayebisi yo limite no eza awa, mais ozotonga kaka, ozotonga kaka. Voilà, Pape Molema, tokomi déjà na suka ya tranche na biso ya lelo. Vraiment tolingaki kozala molai te, toyaki kaka tosolola sur libala ya Siana, ndenge balobaki. Merci beaucoup. Ndenge balobaki, selon ndenge esalaki vraiment passe, parce que kotala baza mpe ndeko na biso ya mwasi. Yango wana tobengaki yo, tofandaki. Vraiment merci beaucoup na baréponse na yo. Tokomi déjà na suka, maloba eza epa na. En tout cas, merci na bato nyonso tende bolandaki biso. Je dis un grand merci à BBC International, là où nous sommes, place bayambi biso awa na commune na Bumbu, donc maman sociale, BBC kitoko to pembe, full option. Vraiment. Ah, en tout cas côté pembe wana elalaka te, donc sensibilité o sentir mare opesa éclairage na kati ya espace. C'est-à-dire tolo aloba ngo, naolobaka te, naoloba na ndenge bien que moni bango bapesaka élément, bapesaka lumière, fraîcheur epesami na kati. Donc en tout cas, place oyo tovandi, bayambi biso kitoko, nayebi kele tovida makambo eza. Alors bato bocontinue koconsommer baémission na biso awa na kati ya Actu Final, mpo ezaka Actu Final na baactualité nyonso to eza na République démocratique du Congo. Actualité finale ezalaka awa, oyo eza ya vrai et sûr, oyo te etikali wana. Donc bolandaka bango te, babata lokuta. Soki oyoka déjà bato bakomona bango eza bakwiti lokuta na bata lokuta, yo besongisongi. Et puis je dis un grand merci à mon boss, hein. Merci pour tout. Donc voilà. Le boss, merci beaucoup. Et boss Miguel, merci infiniment. Voilà, merci à toi aussi, Molema, pour votre disponibilité. Merci beaucoup à Aldous na assistance. Merci beaucoup maman BBC International pour na. Merci beaucoup à toi, maman BBC International, pour na assistance na yo, vraiment accueil na yo esali biso kitoko makasi. Merci beaucoup à Jojo l'ingénieur babi enda sali pour na son ebima ya kitoko, parce que ezalaki na bakaka kaka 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 wana, ezalaki nde na baventilateur, ezalaki na mopepa danger ya ye kaka bi te, faut côté otokata. Merci beaucoup à toi Jojo, merci beaucoup à A12 pour na coaching, merci beaucoup à Dieu tout puissant. Merci beaucoup na bino susu bandeko balandi ya Actu Final oyo bozalaki na biso kobanda na ebandeli kino na suka ya émission na biso ya lelo. Na présentation ezalaki bongo ngai oyo ya bino bomesana toujours kolanda na nkombo ya Francis Yana la Cléopâtre, mwana suka basongisongi, IGF de la presse. Voilà, invité na ngai lelo ezalaki bongo Bob Molema, oncle ya famille libota. Na nsima ya caméra tozalaki bongo na A12, A12 balobi le grand formateur, moto atika film Avatar na défaut. Restez toujours branché, serré, cimenté, collé, scotché sur notre chaîne Actu Final Télévision. Quant à moi, je vous dis au revoir.